Cri de détresse. Une dame victime d'une erreur médicale résidant au territoire de Mwanda, précisément dans le secteur de Bomabungu, sollicite de l'aide de toute personne de bonne volonté pour pouvoir bénéficier d'une intervention chirurgicale appropriée. Son époux lance un appel à mobilisation des fonds d'urgence pour que sa femme puisse recouvrer sa santé. Munu na ko regretter mingi na ba médecins ya beto ya RDC malgré ba nyonso ve balingaki eleki esalaki sala mbote, balingaki eleki esalaki sala yimbi neti na kanai. Alors medenga na kamusi, donc impraticable na nketo ya munu na 2024 ya mika tuka na salle opération na Kinshasa na mois de février. Beto kansa maladi mene nzo maladi yango bakatisa ba ya ove bayembola bebisa ndiaka plus que donc presque 4 mois passés yanike sambaka, 2 mois passés yanike sambaka toujours kivumu bete kota na échographie awa na docteur Sami bami remarqué place na ke erreur ke va fallait bola votre na Kinshasa samona ba reprendre opération ina, mais esprit tindaka ve ti betume kuza na hôpital ya kana boma bungu, betume kota kuna bami bazon te betume échographie to no tam mingi ve bani katona opérer presque 2 mois passé, mais bete katona échographie, bami tala papier ya échographie na bayimoni bamonaka ti bete kuza kuma na cas ya opératoire, bame zibula kivumu momosi na meso munu, bame bokila mu na kati ekuza tala mambo kena nzoto nketo nge. Vraiment, en tout cas, c'est regrettable. Nini bamonaka? Bamona vraiment compresse na kati ya mutsopo, na kati ya mutsopo compresse presque, donc presque veme ya 1 mètre, bani vide linga linga u bamikosa na kati ya mutsopo po nketi mutusho kesambaka kivumu kaka eli na kani kesambaka ti mosengo na bimisa compresse na. Mais vraiment, c'est regrettable po na marque ba dépense kena kososama na hôpital. Donc mona kolomba na bonne volonté balenda asunga munu po en tout cas misala ba dépense, mais mbongo kena kososama kaka. Mona kolomba na l'état anitala beto po pe anitala vraiment na côté ya médecin, po côté médecine po vraiment bima plai ya betike monaka bayinkaka e bami opérer ndi ke opération neti ya nsima vraiment vusala na salle dop nge sutuka moto na mekufwa nzoka nde erreur basalaka vana ya moye babola koka koreprendre yaka ke level bamisala kaka bamekufwa ndi baketu baka no complication luta na salle dop nzoka nde bazala ba erreur basalaka betuka na mutu madame mokana ndi kuenda yaka na Kinshasa na salle dop na voandaka, donc bazona kufwa ndi kaka po même ere meka to mizibula ndi bakoka fe kosala kisalo bamibwela ndi yaka maladi plus que mina à partir ana bon bamisala ndi opération vana memonki na maladi yango ya meloma. Vraiment na ba docteur misala ndi en tout cas me remercier mingi na Nzambe, Nzambe esunga bao bamisala kisalo vraiment ya mbote. Mais en tout cas côté nde ya financement vraiment kena ku kobula malgré malade me katuka, mais côté ya financement ya okena kobula mo ya melomba na ba bonne volontaire bato akiadi bakoka kosunga munu vraiment samuko komanisa situation ya po batonga misala kisalo faut vraiment mufo na réaliser ba membre bao ya melomba vraiment na gouverneur beto na président assemblée provinciale, ba député beto voteke na ba ministre beto ya bamesala beto na place na bato nyonso ya bonne volontaire. En tout cas balemvukila basalisa munu ka passe muna komona ba ordonnance mpe kobima na kobima tibubu yanakeka na basonde ordonnance kena kobima, kena kobima mbongo. En tout cas vraiment mesuka ya melomba na bafuma beto, en tout cas balemvukila batala beto na bamabungu awo.